Mbote, mbote, mbote lisusu, bandeko balandi ya Tokomi Wapi. Ndenge tomesana tokutana, contrat tosigna, butu, moi, mbula, toza wana mpona koservir République démocratique du Congo, oyo ezali mboka na yo, mboka na ngai, mboka ya biso nyonso. Tu na ye liboso na bino, natalisa bino maye oyo ekoleka na mboka na biso Congo. Nayebisaki bino, cadre oyo batia yango mpo Bacongolais nyonso bazalaka informé, bayebaka maye nini ekoleka na mboka na biso Congo. Nazomona bato mosusu bakotuntuka. Bozala calme, la ville est calme. Mais ngai, ntango nalekaka kotalisa bino makambo, nalingaka kobeta masolo ya bapoliticien te, oyo basecrétaire général baparti, oyo baprésident baparti politique. Nalingaka kobeta yango te, parce que bapoliticien ya mboka Congo balingi Bacongolais te. Bakotravaille sur baintérêt na bango personnel, baintérêt ya bana, ya basi, ya bafamille na bango. Bazotravaille na intérêt ya Bacongolais te. Yango nasengaka na bayimboka Bakongomani, bolanda yanga na bokebi nyonso, tu na bamoko na bolingo, nde tokotombola ekolo na biso. Soki tozolandaka bapoliticien, ozomona oyo bango babundaka mpona baintérêt ya mabungu na bango na ya bana na bango, baza na souci ya peuple congolais te. Alors il faut totalaka e place nini okoki kotala, place nini okoki kotika ya fidèle oyo baka maye oyo koleka na mboka na yo Congo. Nabetaki masolo ya province ya Congo Central, nabeti lisolo masolo ya province ya Congo Central. Bandeko babengi ngai mo ebele, misusu balobi ke gouverneur oyo akoti abandi kaka mosala sikoyo, nani kuta abandi mosala te. Oui, boza makasi kosala baremarque. Azalaki vice gouverneur, bozobosana ndenge batiaka gouverneur na vice gouverneur. Mutu azalaka na gestion quotidien ya province, gestion quotidien ya administration, ezalaka vice gouverneur. Donc azalaki censé ya koyeba ke kuna na kundi 1, na kundi 2, to ya Manianga kuna na 17 heures, bato babetaka 145 km na moto, na bana basi, na bana mike. Alingaka yeba ke na Tshela bato babetaka ba 200 km na moto, nzela ezali te. Province ya Congo Central, toza na kita ebele, pétrole ezali, mazout ezali, port ezali, port même ntina port au profond ezali. Bino bapoliticien bobomi Cinat, bino bapoliticien boboma oyo ya Lukala, bobenga yango nini, compagnie sucrière, boboma yango. Bino bapoliticien na Congo Central, toza na bacombien d'usine ya ciment na Congo Central? Province très pauvre, Congo Central. Bozomona wana nzela malonga ezali te, bahôpital ya malonga, bahôpitaux eza te na Congo Central, banzela malonga ezali te. Baprovince le plus reculé, courant ezalaka te, mai ezalaka te. Babarrage ya minene Congo Central: Zongo, Inga, Inga 1, Inga 2, Inga 3, Zongo 1, Zongo 2, Congo Central. Mais kende na 10 secteur, soki omona courant, soni oyo wapi? Mais oza censé ya kolobaki no naza gouverneur ya Congo Central. Jeune vote jeune, c'est ça. Boto ya province ezokende na libulu. Oliaka na ngai, toyebani na ye, oui, mais mpona makambo etali mboka, nalongolaka makambo wana. Kibendeko na mpa yango ezalaka te. Tokoloba vérité. Nazosenga na bana Congo Central, il faut otelema lokola moto moko, totya mongoda na libanda. Et puis mikolo ezali koya, nakotala nkombo ya bato bakokanisaki baza nde baleader to bagrand notable ya Congo Central oyo baza deux fois deux fois. Nalobi boya, mikolo ezali koya, nakotala bakombo ya bato ya Congo Central oyo baza deux fois deux fois. Nalobi ya deux fois deux fois, bokocomprendre ke comment yo oboza moto ya Bakongo. Kombo, pesi nani kombo na yo? Kombo na yo wana ezokosangisa to kopesa na kombo ke bato bazoyoka kombo na yo koyombe Congo Central. Kombo so Baportugais, kombo so Baportugais, so bayango toyebi mpe te. Alors il faut totelema, bana Congo Central, botelema, c'est le moment. Province okela libulu, oyo na kokufa na maboko ya bandeko oyo baimposteur balingi bazwa Congo Central na maboko ya badistraction ya mike mike. Toke kuna na province ya Kwilu, boyoka so badéveloppement, ndenge bana somi ekolo Kongo, banotable bakosala mosala. Bino ya Congo Central bokolela bapo, bokorêver, bobetelaka bato maboko. Mpona nini? Olia mwa kwanga, olia mwa makayabu, oyo ozwa Thomson. Non, toza na combien de port na Congo Central? Combien de port? Accès de port, Mwanda yango wana. Pétrole bazo koexploiter chaque jour. Kende kotala bahabitat ya Mwanda, babénéficiaka nini? Eloko te, libu mutulu zéro, population esouffrir. Banzela malongo ezali te, bahôpitaux malongo ezali te, baekole malongo na Congo ezali te. Kita oyo eza na Congo Central, toloba te. Non, tour oyo mwana somi ekolo Congo, mwana kolo lopango akoti dossier ya Congo Central. Il faut toyeba misolo ya Congo Central ekendaka nzela nini, nani mpe azwaka yango. Me na kotanga bakombo ya bato baza ba deux fois deux fois, ba deux fois deux fois ya Congo Central. Toke kuna na province ya Kikwit, province ya Kwilu, province ya Kwilu, précisément na Kikwit. Oyo banotable ya Kikwit, bana Kikwit basanganaki, association ya bamusicien ya Kikwit, bazalaki accompagné na producteur international pasteur JDK Decor. Bakendeki kotala bongo molobeli na bango, honorable Sefore Mongala, awa na Kisasa, batalisa ye nzembo oyo bayembi mpo courant ekota na Kikwit. Batala mpe elongo na honorable molobeli ya bana Kikwit koma ndenge station to évolution ya courant oyo chef de l'État labango akolancer courant na Kikwit ekomi na niveau nini. Ma na kati ya émission oyo bokolanda nzembo oyo bana Kikwit, association bamusicien oyo ye moko le grand producteur pasteur JDK Decor akokoche. Bokoyoka nzembo, mais nalingi bolanda moke rencontre ya bana Kikwit, association ya bamusicien Kikwit, na quelques notables ya Kikwit, na ye moko le grand producteur pasteur JDK Decor, ntango bakendeki kotala bongo honorable Sefora Mongala na résidence na ye, basololaki nini. Na kobima na bango bokoyoka mpe après wana nini kozwa kunga, boyoka ndenge bamusicien boyoka mpe pepe, boyoka mpe Pepe Ndombe Petum, boyoka Kinkese Meneya, boyoka mpe ve na biso Tabulei na kati ya banzembo wana. Me bolanda nanu boyei bokutani ya bana somi ekolo Kongo, bana Kikwiti na Kisasa. Bonjour. Bonjour. Bonjour, honorable. Bonjour. Bien, vous voulez connaître. Bonjour. Naimiki. C'est une belle opportunité à Okutana Tingue. Ah, merci. Avec les autres frères aussi. Parmi bo, je connais Bankame Boura Jambo événement na Mono Neti Yandi. Ntango kaka mfumu abwala me tubandaka kwisa me binga betu muvandaka na Claude Maluma, Alex Mfumuti, Général Munene, Nico Gitumbu, Excellence Masamba Kinwani, David Mbwankem na nani Chacho Mbala. Ah, bon, ina mefila en tout cas alolola munu amebinga betu sambu na ku préparer arriver nani betu vana vraiment ve na campagne, mais c'était cette occasion là. Alors comme ya tubaka mutamu nefemu Excellence Masamba avasoso travailler na national sur dossier ya jeunesse, pour une jeunesse congolaise beaucoup plus ambitieuse et entrepreneuse. Nous sommes maintenant omunga ya mfumu otraverse ya mfumu aba autorisé ya kokangula programme na nge na niveau ya Kikwit, ovanda déjà échantillon. C'est ainsi que na milieu ya culture muvanda obligé kotravailler na Imiki. Alors Imiki mokutana na Dudu Kasongo et Juno, Bobinga Mpangi, notre fils Ken Gita, qui est le président de l'Imiki. Et puis il avait dit à tout le monde, au moment opportun, il n'a qu'à navire à. Alors le programme, c'était de Kikwit au Zénith de Paris, où nous allons être au Zénith en 2025, après Pâques. Pour la simple raison, nous allons chercher nos Kikwitois qui sont betu me banda pa kutuba ntete bampasha bwala na betu ya metadila courant mabengi masa bajeunes ya kuluna et puis mbashi mpi conscientisation ya population. Na auto prise en charge. Alors beto vanda na kiese mingi ya kuyamba nge, ya kumona élection na nge ina bwala mvimba kuzaba nde bome vote nge oke ve ndinga na muntu akuchanger quelque chose. Même pi beto vanda na kiese mpe ya kuyimba nge sambu benugele ya betu bangenji mpila boke tuba na bwala eyame lwata vraiment souci ya kikwiti bonsu nge na baaction na nge boke mingi ve. Alors c'est pour nous une fierté. Badéputé nyonso ke na koprogramme koyamba beto, mais nous avons dit que le premier ya kikwiti kuvandaka nge ya mebingisa beto, mais tubina mpi déjà makambo yango beto meyimba na assemblée bubwa ye beto ke na kiesa mingi imiki na munu nge meyamba betu awa na résidence na nge ebe vraiment beto ke na kiese ya mingi. Kana bonso beto bana ya bola, bana ya Kikwiti, bana Mayumbu ti bana ya Kwilu kutelama vese na bola na beto keti mutu ankata salo na place na beto. Alors j'étais très ému, très content et très surpris même, je dois le dire, nakomona initiative ya bajeune. Ken m'avait appelé pour dire que boke kwisa na kokota na studio na RTNC ou bien kuluta na émission, quelque chose comme ça, pour la chanson qui a été faite pour demander, pour faire le plaidoyer en faveur ya barrage ya Kakobola. Vous savez que énergie qui est le moteur ya développement ya bwana nyonso. Kwetu singe on a été dans un pays étranger, nous savons comment est-ce que le pays fonctionne. Betke mpi na vision na kutuba ni bwana na betu mpi yokwene na ntwara comme les autres ketambula. Alors l'initiative est vraiment louable, j'ai beaucoup aimé. Et quand la première ministre est passée à l'Assemblée, j'ai aussi demandé de prendre parole pour essayer de faire le plaidoyer dans le même sens pour que Yann Yake Baka yake diriger gouvernement ya muteke la première ministre ya gouvernement na beto ya abaka yo en compte à comprendre qu'il y a vraiment nécessité à ce que Kikwit, qui est à quelques 500 km de Kinshasa, yo vana quand même influencé dans le sens du développement, parce que nous avons compris que toutes les villes qui sont dans le pool ya développement ya Kinshasa, il y a aussi Kikwit qui est dedans, il y a Matadi bien entendu, il y a d'autres villes aussi, mais Kikwit jusque-là, contrairement à Matadi, Kikwit qui est électrifié. Donc voilà pourquoi Moubara parole dans l'Assemblée pour demander dans le même sens que ce que vous avez eu à faire. D'ailleurs, j'ai été appuyé par le président de l'Assemblée qui a aussi souligné un autre aspect, même Yanjila, à travers mon intervention. J'ai aussi parlé des érosions, d'une manière générale, pour que l'érosion qu'on a aussi prise en compte. Donc, nous sommes dans la même direction, nous, nous regardons la même direction Tibeno, et que travailler dans le même diapason, si je dois le dire. Alors, pourquoi ça n'a que c'est mingi, parce que je devais vous recevoir et à vous féliciter ben peut-être na initiative à tout en place programme na là pour que la musique, c'est, je peux dire, ok, canal de communication angolo na beto. Donc passer par la musique pour lancer un message, et il est sûr que le message n'a kuma na destination place peut-être zolo. Donc kuza bande beke na kutura ba programme ya mbote na bola pour que bona beto kwa na ntola. Donc vraiment quelque chose que j'apprécie et moke promettre ben soutien à munu en tant qu'élu ya Kikwit développement de notre ville. Donc Boubouya. Muzosala mwa parenthèse, libenge ya ntete ya mebanda na Kikwit ke libenge hôpital général. Alors comme hôpital général ke au centre, il y a programme nange kagwa bome comment dirais-je, bome fois tia ya kagwa mwa fioti, mais hôpital général mune fois ove oke na koavance à grand pompe, oke ezokuma na avenue Sankuru, yo mebaka Kasai déjà, yo mekuma na Kwilu, oke ezokuma Sankuru, Sankuru ke hôpital général. Yo ke vraiment comme ça. J'aurais souhaité sambu na makambo ameta ya mabengi sambu waka na ya mpa na excellence Masamba Kinwani, ministre na betu ya comment, numérique, Eberande à l'époque, okwisaka bo nyonso bovanda mpana bomona libengi na hôpital na vimbe kwendaka ITPK, notre école fleuron ya Kikwiti, mpi mire na déjà mebwaka. Donc libenge na or ITPK mebwa hôpital déjà est vulnérable. Vraiment, pour vous soutenir votre programme, il y a hôpital général que je soutiens et que je vais vraiment appuyer. Je voudrais vous dire que kena libengi mosi qui est menacé directement hôpital général. Aucune personne n'a pris soin de ça et c'est en train d'avancer librement. Libengi ya hôpital général, justement, kana bole tala yo de très vraiment en urgence, parce que l'équipement comme notre hôpital, vous avez obtenu sa modernisation et que demain ça puisse passer dans le ravin, ça sera grave. C'est pour cela que nous sommes en studio déjà pour chanter les ravins. Donc ces images que nous parlons avec vous feront partie de notre clip, n'est-ce pas? Et le président Ken Gita qui est là a pris déjà les textes en charge pour répéter et bientôt nous allons sortir ces chants. Et alors dans ces chants-là, vous allez voir vous-même que les responsabilités sont partagées. Nous ne venons pas avec les ravins accuser quelqu'un et puis ce n'est pas l'histoire de Fatshi. Tous ces ravins sont là avant le président Avant le Fatshi. président, oui. Mais c'est notre président de la modernité et nous lui présentons comme le transformeur, le transformateur, quelqu'un qui va transformer beaucoup de misères de ces pays, entre autres les ravins et les ravins de Kikwit. Donc nous vous soutenons pour cela. Merci beaucoup concernant ravin à l'hôpital général, parce qu'on ne peut pas moderniser un hôpital qui est à côté d'un ravin, parce que tous les travaux qui seront réalisés vont finir dans les ravins. Ça, c'est tout à fait normal. Merci pour l'information. Je prends acte de cet élément-là. Et je vais essayer d'exposer à niveau ya autorité qui est concernée pour que là aussi on essaie de trouver déjà une solution. Comme c'est un travail qui est déjà lancé, modernisation, que nous associons à ce travail directement et les travaux pour limiter le fait, les effets ya ravin, pour que ça ne puisse pas entamer tout ce qui sera fait à niveau de l'hôpital. Merci beaucoup. Et enfin, je voulais aussi souligner un élément par rapport au Kwisanamono. Vous avez aussi dit ça. Merci déjà. Je sais que je fais partie d'une autre génération qui peut incarner l'espoir au niveau de la population ya Kikwit. Bon, vous avez décevoir bampangi na muna Kikwit. Ça, vraiment, je vais insister sur ce point que ben, que l'engagement qui sera mien sera vraiment à niveau moshi avant la tout à fait, pour ne pas dire spécial, mais avant quand même quelque chose qui sera vu pour la première fois. Mokezola quoi apporter un plus. Un plus na kati ya bona. Donc on avait prévu beaucoup ça déjà depuis les vacances parlementaires. Mais lorsqu'on a été reçu par le ministre de l'Énergie, il avait demandé à ce que nous fassions route ensemble avec lui pour en même temps faire d'une pierre deux coups, Sanamoun, d'être reçu par la population, remercier la population et aussi aller sur les sites pour l'évolution des travaux, parce qu'il a voulu lui-même faire, disons, un constat, un constat factuel sur la réalité de l'évolution des travaux pour que bon PSNV ba chiffre ti ba délai moshi yaki virtuel quoi na bureau. Il a voulu associer à tout ce qui a été dit la réalité sur terrain pour que yo vanda quelque chose te permettre d'évoluer s'il y a déjà à ce stade, s'il y a des anomalies ou des choses à corriger, que les mesures correctives soient prises pour que les délais soient respectés. Parce que nous avons tenu à ce que ces délais que nous avons annoncés, nous devons les respecter. Ça va pour notre honneur d'abord, bah, élu, et aussi pour le bien-être de notre population. Ça, c'est tout à fait normal. Merci. Ça, je pense que je vais attendre un peu quelques jours, voir le programme. Mais c'est le programme du ministre traîne, je serai obligé, moi, de venir d'abord. Et dans le cadre du programme Moutou qu'on a retenu, je compte déjà qu'on va la fixer d'ici la fin de cette semaine. Si le programme du ministre sera repoussé dans les jours à venir, je serai obligé, il y a qu'on annoncé déjà arrivé dans les 10 jours qui viennent, pour que Moukoui Samou sur la population, et puis je pourrais revenir avec le ministre dans un cadre d'émission et l'inspection à travaux à Donc, une fois de plus, merci beaucoup. Awa petit bege sala nkunga ya ba érosion, je pense que c'est quelque chose d'encore vraiment de louable. Que cette allure-là, parce que bege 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 ba jeune, vous savez quoi. C'est vrai que mpangi na beto yake encadré, yake muntu ke encadré action akele. En tout cas, honorable, merci na nyonso beto mewa na programme na nge yange me étalé mpi beto ke partager avis na nge totalement. En tout cas, beto ke keshika ya makambo nyonso fe tubaka nzila beto ke sur mpi na makambo etala festival international Kikwit Kwilu, festin de Kwilu Kikwit, yo ina ke kamba betu. Ke Katula betu na Kikwit, ke Nata betu na Zénith de Paris, na ba jeune na betu ayi. Pour dire un peu sur Bomre Vutu na makambo courant, c'est que Tabu Ley me kwendaka, Ndombe Petu me kwendaka, King Kester me kwendaka, betu ke dia na muntu ve. Yo ina na kati na bo awa, ba Tabu Ley tabashika, ba Ndombe Petum tabashika, ba King Kester tabashika. Mun en tant que producteur international, en tout cas muke dia muntu ku me présenter ve, tout le monde connaît. Je crois que Dieu m'a donné cette grâce d'élever les artistes et en faire des gens qui peuvent être au sommet, au zénith. Donc je crois qu'ici, Kikwit aura la grâce d'avoir chaque année, avec ce festival, de nouvelles stars, quitte à eux de pouvoir tenir dans la durée. Mais na Kikwit, il y a un problème sérieux sur le courant. Mutu azola nge kutala ntete na basociété ina nyonso sambu na kubaka ba plus ample précision. Courant bete eza bave yo tapesa bantu ikwa na Kikwit, bete eza bantete nde bwala mvimba tavanda éclairé na nganda, mais baménage oke na sérieux problème. Mumevanda na baingénieur, n'est-ce pas, ya kakobola ve, mais bayina ke suivre de très près makambo ya courant yayi bome inquiété munu na point pidia ya ntete bubu Kikwit. Kana mutala ya munu statistique ya mumesala munu moshi selon badivision ya baparcelle, Kikwit leva na plus de 2 500 000 habitants. Na statistique na boboka epesa 1 500 000. Kitini na beto ya balabala yokele 10 parcelles, 6 parcelles que déjà morcelées. Bovanda 10 au départ, bubwana kuma 30. Or c'est un peu l'image de tout Kikwit, bamorcellement, ce qui fait que nombre ya bantu mekuma déjà plus de 2 millions. Alors Kakobola prévoit d'abord boprévoyaka 50 000 ménages sur plus d'un million de ménages. Deuxièmement, bome kusutala nde botakuka 20, bome réduire yo na 10 000. Na 10 000 ménages, botapesa 6 000 ménages. Ça, ce sont les informations que je tiens de ces ingénieurs qui suivent cela, notamment Idriss, je pense que vous les connaissez même. 6 000 ménages, 2 000 en ménage environ tavanda samu na baindustriel comme vous, comme moi. Ça me ke ba premier industriel ya Kikwit depuis bambuta mekwendaka. Moi avec la briqueterie et menuiserie du Kwilu, vous avec la boulangerie. En tout cas, nous sommes là des gros consommateurs à courant, pour ne citer que ce que nous sommes, mais il y en a d'autres. Et puis il y aura une réserve de 1000 fois 1000 ménages en cas de pour équilibrer la tension. Ce qui fait que fuma bwalaka eza ve nde courant ekwisa certes, mais ole nata mavanga na population. Peut-être que yole banda ntangu na betu ya koinformer population nki mutindo ta kuse développer plus tard nge mona. Alors mo muke na kulomba na nge bubwaya en tant que ngenzi na betu kusuka kaka ve na kokuma courant, banda kotravailler na metala nani kibeni tabaka courant na Kikwit. Sambu betu sosa ke mfumu abwala chef de l'État muke lombani awa, il faut yani mosha kwisa na inauguration, parce que promesse nandi ome atteindre déjà ba niveau ya réalisation tel que retour en arrière tavanda diave. Betu mekwisa na kusonga mpinde betu nyonso ensemble, betu kezora faci faci akusu vutuka na Kikwiti sambu ya kusu wakiese na betu ya courant ina ntango kepela yo kepela betu ke sur na mpila nge metu basambu gungu déjà yo mepela. Voilà un peu kima mouvance kolomba nge dans un premier temps ya makambo metalaki courant ya zole. Betu ezosolola ti nge problème plus général ya Kwilu sambo ngeke na ntima mosi ya metadi na bwala Kwilu. Ntima na nge nge fe tukatuka baplace na baplace na nkusu pesa beto dimpa dimpa kanoke ve na bwala bwala mefwa kana Yesu kutubandake dimpa ya zulu ya mekwisa ya apesa bona désert vampamba nge memona kisalo ngeke esa ya kusu na tina dimpa na bwa. Donc pesa madia. Nge mona. Alors bubwai betu ne kwisa wa na kusola mpamba ve. Samu na kusola ende province ke paralysée. Gouvernement ya province ke le ntete ve. Problème ke sérieux. Bomepesa plusieurs dates sana komanisa élection ya massive. Mais ata date moche bome respecter ve. Donc kana beti le pesa d'un commun accord na imiki na nange honorable message na chef de l'État sambu vraiment atadila beti likambo ya élection yayi mpila yoke traîner pidi yayi beti melemba mingi beti ke na mfunu élection na betu ya masimanimba yo salama avant rentrée ya septembre. Kana bole esala yo banda bubu ya betu ke tu batia boyo kuma na fin août. Kana bole esala élection ina bampangi mesala campagne première fois, mbongo mebwa. Bomesala campagne deuxième fois, mbongo mebwa. Boye sosa dia kosala campagne troisième fois, cette fois-ci mbongo na boyo bwa ve mbongo na boyo. Donc honorable Symphorien Mungala musolola mazusi na honorable Antoinette Kipulu, vraiment boke comprendre kima ve kana ngele vuka na ti betu samu na kopesa message chef de l'État à travers ce message na CENI et na Assemblée nationale na babwale ya nene. Kana neti ke na bwale bomemanisa ve élection ya badéputés nationaux mpi l'Assemblée nationale kusiéger yokelve. Mais circonstance na beto ya Congo kupermettre ke il fallait pas vide ya pouvoir yo salama, mais beto ke lomba vraiment bampangi na betu ina ke bapoids samu na nge mpi na kati ya Assemblée nationale bandinga na bo très vite yo vanda reconnu sambu bo kukota na Assemblée nationale mpi élection inake paralysé province na betu, yoke paralysé mpi groupe parlementaire ya Kwilu na Grand Bandundu. Alors muza wavekana nge bansa ndoke libansa ya mbote yangele lomba mpi à travers bampangi na betu ya tokomi wapi ya mekusu couvrir événement yai et puis betu nyonso ensemble betu plaider sambu na réalisation ya élection ina très rapidement. Merci beaucoup, Mpangi Namunu. Merci pour l'information ya Munu par rapport ya capacité de distribution ya courant qui semble gouverne inférieur par rapport à besoin et demande, qui peut aussi amener attention. Je pris bonne note ya information et nous allons travailler ça na comment est-ce qu'on peut parvenir à relever un peu le niveau de distribution pour que la population soit satisfaite dans son entièreté. C'est ça l'objectif. Merci beaucoup pour ça. Et pour le deuxième plan, le deuxième point que j'ai souligné, ça l'élection ya la province. Vous savez, province, fait vendre na élu na yo, que ce soit sur le plan national ou sur le plan provincial, boge na devoir ou soit na mission ya kotubila ya kosala kisala. Et pour déjà votre information, bah, élection d'abord, il y a gouverneur peut se faire déjà dans quelques calendrier qui dans quelques jours, ou même je dirais dans quelques semaines pour l'élection, il y a bah, gouverneur. Mais pour les élections, il y a bah, élus, sur le plan national ou provincial, nous devons essayer de voir ensemble avec la CENI quel est le programme qui est mis en place et pour faire intervenir l'autorité. Donc dans un bref délai, peut parvenir na kubaka ba élu ya ba territoire na sur lesquels il n'y a pas encore eu élection. Donc entre autres Masimanimba. Ça va permettre à ce que nous puissions atteindre le quorum du caucus. Il y a ba député, il y a tout, parce que quand nous travaillons maintenant, nous travaillons dans le cadre de la caucus, peut-être comme on a autorité, ça va défendre l'intérêt à la province na beto, mais les élus, il y a territoire, ils ne sont pas là. Donc, ok, les fragiliser un peu mission. Donc là encore, je prends bonne note. En tant qu'Engezi, je vais devoir essayer de frapper les portes et puis kutubila yo, kusala eko na yo. Et je sais que les autorités seront promptes à agir pour que vous trouviez solution. Et déjà pour l'élection à gouverneur, d'ici quelques jours, il y aura déjà un calendrier. C'est une information que je viens de recevoir déjà bien, il n'y a pas longtemps. Mais pour ce qui va rester, parce que l'élection à gouverneur, il y a aussi l'élection à député de la province nationale. Je pensais même qu'on pouvait reconduire, faute de temps, reconduire, mais bon, ça c'est une décision qui va dépendre de l'institution. CENI, parce que contrairement na bampangi ya bazone qui occupées, qui ont été reconduits, nous pouvons organiser baélection contrainte ya guerre qu'elle veut, comme c'est le cas na Masisi par exemple, na Bien ya sûr. Masisi, il n'y a pas une contrainte ya guerre ti ya Bunagana, ainsi de suite. Contrainte ya guerre na côté na beto na Masimanimba yo qu'elle veut. Donc c'est quelque chose qu'on peut surmonter et organiser, question juste de mettre les moyens en place. Nous allons d'abord essayer de faire un plaidoyer kosala feti mwa pression pour que élection ekovanda organisée na délai moche un peu réduit, pour ne pas que evanda étalé na période moche. Merci beaucoup. Ça, les deux informations et ce que je peux répondre na Metuba. Pour le reste, je vais essayer de faire une action en tant que député pour que puisse obtenir résultat na biso. Population ya Kikwit représentée par bamusicien ya ville ya Kikwit, Betkelawa mu étant président, je crois betasonga honorable. Premièrement, bampangi kelawa ekemona betu vaa na projet, betu lança projet, betisala test TV, betisala juste appel. Na appel yo vanda na condition mosi ve. Donc bampangi bekwisa, betuke na projet mosi mpila ngeke kwisa. D'habitude kenge na baprojet betike travailla nange déjà. Je crois na betu nge vanda déjà eli avant même élection, parce que nge vanda déjà kati na betu et puis nge natila betu déjà bayina ya betu vanda ve banouveauté. Donc ya kovanda ve na bwala bubwai betu ke tubleda likambo dimpa ve kovanda na bwala kange kwisa na Kinshasa, bantu ke binga nge dimpa be kufila fe dimpa ne bubwa. Je crois question ina e yoke bet me résultat yo na à travers nge. Je crois buba Christ Roi ke dimpa ina ya Kikwit et puis province nyonso. Par contre, bubu ya bet me kuma kona tina ba province ya bampangi ya Kasai. Ya Kasai. Yoke na kudia Christ Roi. Donc bet ke ma province yake distribué mpi kima mosi ke fabriqué na kati ya ville na beti ya Kikwit. Donc ça c'est merci. Et puis deuxièmement, ovanda ko remercier nge par rapport kumona ke na njila ya beti ke kwenda ke kaka njila oyo ina yange kwenda, parce que beti vanga na souci un jour Kikwit ke tubaka nki mutindu baeli na betu ata mosi me tubila betu ve yo me kuma bone problème beta voté ben, mais ese beka tubila betu. Mais buba me mona Kikwit ke convaincu yo ke ba yo me kuma na kotamula na ba téléphone na ba betala mtino honorable c'est forenge défendre. Donc yo na ba téléphone ya bantu nyonso, donc bume kuma kotala yo bonde ba film. Donc ça, merci. Et puis je crois bampangi akela bilunga ngeme mona wa ovanda bayina kondima ntete koparticiper na projet et puis la betu annonça bo. Et puis kana beta lomba bamesure de grâce tavanda, parce que Kikwit ke kaka boya ive. Et puis beta lomba na producteur na betu na bajour ake elanda kana opportunité ya nkaka tavanda sana korécupérer bampangi ya nkaka tavanda. Au cas contraire, baya ita kwena ntete bacompétition ya bamvula ya nima et puis betavanda bo. Donc na point ina et puis point ya babima zole ya kovanda ke ngolo mimuzu alomba na nge. Premièrement, betu ke kwenda na nganda ya bwala betu structure complet. Ça veut dire que travailler en partenariat na structure ya nkaka betu ke imiki union des missions de Kikwit peut travailler de l'autre côté, producteur ke na kuwaka na yampa kuwaka na mpa na Réveil d'Afrique. Bon, betu betu ke kwenda na jina ya orchestre ve betu ke kwenda na jina ya structure ya association. Il faut association kuvanda na badocument nyonso. Je crois statut, règlement betu ke bakaya na mairie, betu ke déjà na yo. Et puis a betu sala mwa kingolongolo ya kubaka F92 na ministère ya justice. Et puis yo me bikala betu arrêté ministériel ina fo vanda na ministère ya culture et des arts. Donc yo ina betu ke lomba na ngempi kana moyen kele na kososa kokota mwa dossier na mpi kolandila betu sa mbasi betu vanda na mwa badocument nyonso permettre betu saki betu me bikala ti yo mwa ngolo antete awa arrêté ministériel par rapport à structure be betu lesala demande, betu sala demande eki betu pesa na nge. Et puis ekota kuna bomeka mpe kopesa betu yo tavanda kima mosi ya mbote sama na betu. Et puis deuxièmement, na kochite, je crois betu ke déjà na. Pembeni ya kokɔta studio sans ma deuxième chanson ya Mabengi. Et puis Mabengi, betu meyimba yo mpila conception me salama. Et c'est là que betu ke féliciter producteur na betu, les visionnaires, mpila ke binga bilumba na plan ya conception ya nkunga betu mesala. Je crois betu mekwisa na ba piste ya solution, betu mekwisa na ba piste ya solution na sens que Mabengi, mpilo metumuka Mabengi, yo tafanda difficile, betu jika yo sambo betu keza ve place beta ko ba ntoto sa betu kujika di benge otabi ki di benge nkata bisalama pana beta jika dia Mabengi ve. Mais betu mekwisa na solution ya transformation Mabengi comme que déjà Mabengi betu jiko dia betu transformer yo kuma ba sites touristiques, yo kuma ba site sportif, comme dibenge ke na forme ya gradin. Sana na kotunga déjà stade na kati, bokatimuna diaka ve bokasala kaka gradin. Betusala yo ba forêt yanka lusala ba forêt, yo kuma ba forêt sambu yo aider Kikwit na oxygène. Je crois betu ke na ba nani mingi ya transformation na nani. Donc je crois otava na mbote et yo luta na système na, et puis Mabengi na beta kuma important et au lieu yo kuma. Déjà. Bon, en tout cas, merci mingi sana. Merci. Votre ensemble, vous continuer toujours de travailler. Merci, honorable. Merci. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Qu'il vous garde et vous précède dans tout lieu. Merci beaucoup. Qu'il ferme votre marche Amen. En sorte que vous soyez protégés par devant, par derrière. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Merci beaucoup. Bomoni esengo, bandeko, développement, bana somi basangani lokola moto moko na bolingo, na unité, koluka solution développement ya province na bango. Courant ezalaka te. Tata mokonzi ekolo Kongo alakaki bango courant, courant ezali te. Bakendaki kotala molobeli na bango oyo atombolaki mongongo na Assemblée nationale, ndeko na biso Severo Mongala, koloba ete na Kikwiti ntina moi ya lelo courant ngo bolaka bango, courant ekoma te, courant ezalaka te, tolalaka be molili. Yango wana le grand producteur, le grand manager, hein, producteur international, architecte intérieur, pasteur JDK Ecor azalaki accompagné na banotable, na bamusicien, baleader ya province ya Kwelu, précisément ya Kikwit. Bakendaki komona molobeli na bango, batalisa ye ndenge nini biloko ezozwa baretard, ndenge nini mpe na basima ndimba ti lelo élection esalama te. Basengi mpe lisusu ke jour ya lancement ya courant ya Kikwit, il faut chef de l'État baboyi makambo baleader oyo bayakobima bayaka, c'est grâce à moi te. Basengi chef de l'État ye moko Fatshi Béton akende kolancer officiellement misala ya courant, to ye moko mpe alancer officiellement ke courant ekomi ya Kikwit. Mais nakosenga bolanda ma moke kunga nzembo oyo bandeko na biso association des musiciens oyo bayembelaki mpona courant ezonga na Kikwit. Fatshi Béton apesi promesse, Kikwit sera éclairé, mais Kikwit toujours dans les noirs. La population de Kikwit, à travers l'Union des musiciens de Kikwit et la dynamique Wakanayampa, rappelle au président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, sa promesse sur le courant de Kakobola. Mamonu yo melale, courant ya Kikwit melale, Fatshi Béton ngeke wapi? Promesse yangi epesaka ye, Kakobola mekoma wapi? Betodela to betufande emene ya kekudila ye, mvula komina chata toma, courant kekuma kaka veo, Kikwit mpipa na pipa ye. Depuis Belge atika biso, souci numéro 1 mpona développement ya Kikwit eza courant. Tosambeli tellement, Nzambe atindeli biso Fatshi, asali biso promesse atanke mokonzi ya mboka. Massamba Kinwani, sala Fatshi rappel, atala litoi, atala ata promesse apesaki ville Kikwit. Tibubu yai Kikwit, mpimpa na mpimpa ye hey. Mamunu yomelale hey. Hôpital général de référence Kikwit, baleli courant, bamama yebele na bana pasi na pasi na basalle d'opération, milelo na milelo eberande kolongele pasi na beto courant, bamboka malunga na kati ya moka ikele mpe ngefa bubu boshika nge pupu ye mpona kozanga lotiliki. Mamunu yomelele, Fatshi Béton ngeke wapi? Fatshi Béton, tia courant na Kikwit, okobima Moïse oyo abimisa bana Israele na kati ya bowumbu na mboka Ezipito. Bapoteaux yango oyo basinga mpe ezali mais courant ezopela te. Mpo na nini? Mbestetika pamba, soki courant ezali ekoboma chômage na mboka e, ekopesa misala e, bajeunes bakosala misala. Lokumu na yo e, Fatshi. Ata lelo zwa mpepo ya Kikwit, tomona esika nini promesse na yo ekomi te. Nikoki Tumbukomaki, Basala, Alex Fumusi, Claude Maluma, Judeka Decor, Tiacho Mbala, Mamunu yomelale, courant Kikwit melale, Fatshi Béton eke wapi? Komesanga epesake kakobola mekuma wate emene yake boku te. Baprésident baleka baloba baréaliser te. Fatshi Béton, oyo nde motema ya bana Kikwit. Sefore Mungala, Poleki ya Nkairombo, Fumani, mai ya miso ekobimaka biso mikolo na mikolo. Tozozela réalisation ya courant mpo mai ya miso ekauka. Ya Didi Kinwani e, hey. Mamunu yomelale e. Fatshi Béton ngeke wapi e? Kozanga courant na mboka eza bowumbu. Courant ya komema baindustrie, courant ya kotombola tourisme, économie ya mboka ekotombwama mpo na courant. Yango nde kosala transformation ya agropastoral, bajeunes ya mboka bakozwa misala. Mama, mama, mama Adolphe Muzito e, Mamunu yomelale e, Fatshi Béton ngeke wapi e? Kaka bapromesses kobandaka Savubu, Mobutu, Laurent Désiré Kabila, Rais Kabange. Lobi lisusu Fatshi alobaki tovote massivement, 2024 courant ekopela na Kikwit. Mpe tovotaki yo na motema moko. Yo moko bengaki badiaspora bauta poto baya na misala, kasi courant ikeleve. Yo melala, yo melala. Joseph Kimpiabi, Jideka Dekar, Mama Antoinette Kipulutu, bila beto o Massamba Kinwani, Kamita Tutu, batana likutu ya mfumu o président Mboso o Mamunu yomelale eh. Courant ya Kikwit melale eh. Fatshi Béton ke wapi o? Promesse anga epesaka e, kakobola mekuma wapi e? Betudila to betuvande emene yake bokuta e, mvula nkumi na nshatotoma courant ke kwisa kaka veo Kikwit, mpimpa na mpimpa e. Na kati ya stade, na meso ya bantu mingi, président Félix engepesaka beto promesse nde nanima ntango fioti Kikwiti tavanda na courant. Kasi bilumbu keluta bamposo ti bango na David Mwankem. Misala elali, courant ike eleve, basingake na ntoto, bapoto ekomi trace vice mokana na bapano publicitaire ya décoration. Mami ngebeo, mama mamono yo melale eh. Mama, mama, mama munu Kikwiti yo, mboka bakoko batikela biso, tosengasenga mpe mingi, eloko tosenga koleka kura na mai ezali te. O général Faustin Munene, tozoka kobola eyaki mpo fongola ya mboka, yekimisa molili, lumière ekota, misala eya na mboka. O Kikwiti développe ya Shile Kipiobi, Dudu Kasongo, kutubaka e Foti Beto, tubakaka ndinga mosi kurata pela na Kikwit. Peuple, peuple, Jean-Philbert Mabaya yo melale, Fati Beto ngeke wapi? Promesse yangi epesaka kakobola mekoma wapi? Yo betodila to betovanda yemene yake bokuta mvula kumi na chata toma kulaki kuma kaka veo Kikwiti mpipa na mpimpa ehe. Kikwit Kwilu diaspora Kwidia Beto Telema, Dr Donald Mupapa, Dr Ebola, Dede Mupasa, mot de passe, Honorable Marie-Kate Mutinga, Fifa Mikabar, Président Fek Grabandundu, le recteur Alphonse Kapumba, Inikik, Bissaluke Monana, Gino Kitumba, le journaliste impartial, le Couvé, Jeff Mankondo, GLD, Kwilu Info, Guy Yando Yambayamba. Pourquoi pas, monsieur le maire, le pasteur Joseph Kimpiabi, le visionnaire. Mamunu yo melale, kure Kikwiti melale, Fati betongeke wapi? Bolandi na bomoni Petum Pepe Ndombe, kote oyo bomoni King Kester Menea, kote oyo bozoyoka Tabulei ya wana eza bongo. Donc bilanga ya loyembo, boyoki bandeko na biso oyo nyonso ozoza mpona développement ya province na bango. Kwilu, bana Kikwiti bakolela courant ezonga, banzela esalama, mabulu esila. Nalandaki honorable Eliezer Tambwe Poche Charmant, mona kolo lopango, alobi ete na projet oyo premier ministre oyela biso na kati ya Assemblée nationale, il y a à boire et à manger. Misala oyo etangi banzela na province ya Congo Central ezali te, na Kisasa ezali te, na Grand Bandundu ezali te. Misala oyo etali makambo banzela, donc développement eza te. Mais programme wana na Assemblée nationale balekisaki yango. Balekisaki yango na nzela nini? Ya misolo. Solo ya population eza nini? Libungutulu. Yango il faut kokontaka mikolo, il faut kokotaka mikolo. Ntango ozolamba na to oyebaki non, totikali na autant de jours mpo inale ekoka. Bocomprendre que pouvoir, mandat ya leta esilaka, mais oyo ya Nzambe esilaka te. Bolandi kunga oyo bana Kikwiti bayembi mpona koluka toujours changement, courant ekote na province na bango. Merci mingi na producteur international, pasteur JDK Decor, architecte intérieur. Continue kaka boye, toyebi ke lobi kuna tokozala bongo na site d'espérance kuna na Kikwiti, toinaugure mpe yango, batala nde bandako ekotongama. California na Kikwiti, France na Kikwiti, Hollande na Kikwiti, bongo nde ezalaka. Toye awa na Kisasa, nayebisaki bino. Nalati tenue oyo lelo mpo na soutenir bamapinga na ngai bazo kobunda kuna na Est, mais mpo mpe na signe makambo mosusu oyo ekobima na mboka oyo Congo. Mokonzi ya mboka apesi ndingisa na ministre intérieur. Ministre intérieur alobi boye, asigne mokanda, bamilitaire bakotaka su makambo ya mapango te. Bamilitaire, balobi bapolisier te, bamilitaire bakotaka su makambo ya mapango te, bagardaka su bacivile te. Toza na Kikini 2 na commune ya Nsele, bokomona colonel ya force navale oyo akosala loi kuna elongo na kelke bato bazo komibenga bato ya force du progrès. Nayebi bana force du progrès très bien, nayebi, toyebani biso na bango. Mais oyo baza kuna na un certain féticheur moko aza kuna, je crois Pascal, monsieur Pascal, baza association soi-disant. Bandeko na nga force du progrès, boyoka bato baza kobebisa image na bino. Toza na Kikimi de, bakoboya la police ainstalle bato baza na jugement. Baprofesseur, lisanga ya baprofesseur ya mboka Congo bagagna jugement na bango, balingi bakende na la police, bake bainstalle bango. Mais eza un groupe ya colonel moko ya force navale na quelque bajeune bilenge oyo bakomibenga ba force du progrès. E baza ba force du progrès te, baza mpona kobebisa image ya force du progrès ya mboka oyo Congo. Baza wana mpona kobebisa te justice esala mosala na yango te. Yango to bakobenga association baprofesseur oyo. Son excellence Mutamba, babengi yo kuna, yo moko okende koinstalle baprofesseur. Soki lelo ozali avocat, oleki na banc de l'école. Donc grâce baprofesseur oyo nde tokomi biso nyonso place tozali oyo. Alors baprofesseur oyo, na mbongo ya moke ya mabe oyo bazwaka wana, nde basangisaka mbongo na bango, bazwa mo esika oyo. Mais na bato oyo bazosala ke bazonga na badroit na bango te, bakelke civil na kelke militaire oyo baza ba interdit na basite boyo. Na quelques vidéo bocomprendre ke nini ozoleka kuna na Kikimi de. Allo, oui, toza bango oyo basalaki bakotimba moko na Te, problème ya te. Bon, tozalaki na lieutenant na bango na ca, tokomi a sur le terrain azo Ovandi kaka, bamata kuna. Baboyi koyamba lettre, babi tozela kaka lieutenant na bango. Mais lieutenant apesaki da, tobandi kokoma na se awa, babi oyo tokoma te, ye il faut azala. Biso tozokengela yango nde toyaki, bazwi biso, tokengela yango. Toza na bakonzi oyo batinda biso awa. Ava koma nde bakonzi bakopesa biso ordre oyo batinda biso awa. So te, mbuma ekobetama. Awa bayaka na Ok. Bobengaka Alexia, Alexia. Biso toza na biso na un chef, un maître, lokola nde oye boye. Obligatoire. So babengi kaka epai chef na biso, botika bango. Problème te. Merci, merci, merci. Nzela nde ordre ndenge boye na mokanda. Mpona mabele ya papa, biso tozokengela yango nde toyaki, bazwi biso, tokengela yango. Toza na bakonzi oyo batinda biso awa. Ava koma nde bakonzi bakopesa biso ordre oyo batinda biso awa. So te, mbuma ekobetama. Awa bayaka na Bobengaka Alexia, Alexia. Biso toza na biso na. Lokola nde oyebo so babengi ka epai chef botika bango. Merci, merci, merci. Allo Cardi. Bokangi officier judiciaire. Bayebisi yo. Bokitisa ye, bokitisa mama wana, kita jipe kokende te, mama wana kita. Mutuka ekokende te, boluka mabanga, pesa mabanga kotoyo, pesa mabanga batya kotoyo, mutuka ekende te. Mo major, babenga renfort. Muyale. Bomoni, soki nazoba na monoko, bokokomprendre nga te. Bacivile na quelques militaire bakomenace la police, asala mosala na ye te. Nasepeli mingi, félicitation la police. Bokendaki kuna, balakisi boki professionnalisme. Soki azalaki baamateur, boki mo masese ebeti oyo balobi te. Biso la police toyei kotiaka kimia, toyei kopona mobulu te. Comme tomoni makambo ezali boye, tokei topesa rapport à qui de droit, bapesa biso baforce mosusu mpo toya kobengana bato oyo na esika na bango, toya mpe koinstalle baprofesseur esika esengeli, parce que baza na jugement. Bino mpo kofanda awa sans jugement. Ministre intérieur, afongola miso. Lettre na yo ekomaki mpo ete moto moko te, militaire moko te azala garde, militaire moko te azala na kati ya lopango ya bato. Mais awa bazongeli na kati ya mapango ya bato na basite. Meme oke na Lemba Imbu, na Mongafula, okomona site mobimba bamilitaire na bamilitaire. Bakosala nini kuna? Est ce que kuna eza guerre, eza champ de tir to nini? Toyebi te. Tokosenga tata mokonzi ekolo Kongo alandela makambo oyo etali malamu mboka na biso Kongo, parce que bato ya nyamu nyamu baza mobele. Tika te kimia ya Nkolo Nzambe eyingela na mabota na bino. Nde tokuta mokolo malobi.